ndeko nanga baleine, je m'adresse à toi. Na ndeko solana ndeko baleine. Parce que na yebisa bino maintes fois que Yvette Kalombo abenga Ange pembeni na ete, abenga Ahmed Mukendi pembeni na ete, abenga Massa nanga lelo ite la pembeni na ete, biso tout toyaki koluka cop. Ave Maria TV ezaka chaîne ya Yvette Kalombo te. Ave Maria TV mukolo Ave Maria TV ali. Mais Yvette Kalombo c'est une dame bien oyo améritaka ba soutien na biso. Pourquoi on vient soutenir Yvette Kalombo? C'est parce que c'est une dame de fer. Par sa façon de faire les choses, à sa fille moko respectueuse. À sa fille moko boye, à sa la combo na nenga mabete nenge batu biso basala ba kombo na bango na nenga benenge na lobaka solo mabe. Waze comme toi lobango. Ngape na yibi. Félix waze aloba solo mabe et yebana mokili mobimba mais batu basepelaka na ngoti. Yvette Kalombo ata journaliste. Yvette Kalombo a monté une émission. Yvette Kalombo a sa mignon tiré. Elle est là à sa émission. À sa journaliste. Ma miniature, ma mousso qui a nini, qui a titre étalingate. Je fais mon émission avec qui tenga à s'en charger. Ngana ozalaka ba tselinga émission ali. On a partagé émission ba batali. Parce qu'on va à internet on mutaba sa moninga azati. Poto ebangisa muninga te, Maroc ebangisa muninga te, Canada to te. Biso tout na internet soki obeti ba cache yo, ngabe na beti ba ka, yo ba futo mo ko leka ngai te po yo beti ba ka ko leka non, so beti dika to za pas koska ndenge moko. Même yo ndeko nanga baleine, moi je m'adresse à toi, j'ai pas un problème avec toi parce que moi je te connais pas. Ngana répondre yo kaka. Parce que na moni au traité na autant va comment au traité de cowboy, au traité ange, autant va comment na bango menga na zo aider yo. Au traité ange des cowboys, au traité Mariam la presse Mariam la star ya presse des cowboys. Pourquoi? Parce que pour bayaki ko lobela Yvette Kalombo. Mais bazo lobela Yvette Kalombo na makambo ya mabesa bino bomo na ndenge ba chinois ba tomboka ka soki ba lobela Karim Mokonzi. Alors ndeko baleine pour ton information, Sarah Tola a ba miniature ya Yvette Kalombo. Quand on fait ça Sarah Tola te. Sarah Tola soka sali makambo na yenga salaka na suka na ngomona kaka komo ya Yvette ezanga te, miniature ya Yvette ezanga te. Mais yo moko pe yo émission oyo sali olobi ke non Yvette Kalombo c'est trop, sika ko tia miniature ya cardio tia miniature ya nani. Okomi kombo nani? Sala pe émission o tia ke non ngai baleine Yvette na lobelo trop c'est trop mais o tia ka miniature ya yo moko baleine. O moni ke hotel mana yo te. So na tangi komba baleine net yo bona o tia na miniature na yo te po na yebi na ko kutu yo te. Na na problème na yo te, na yo ko discuter na yo te. Na yo ko sala pe échange de paroles na yo te. Na yo pe ko sala ba question réponse na yo ko répondre à yo. Avec tu mérites beaucoup de respect dans le boulot au Salara, aux chroniqueurs, aux gens à YouTube, on appelle un chroniqueur, tu peux savoir un respect mutuel. Mais ma fille Yvette Kalombo, bah non moninga atiki bobo, il n'a pas besoin d'atiki, net yo boy, otiki, yo le bana comme moi là. Oyo ko lo tu es venu défendre qui? Tango Sarah Tola sala makambu na ye a posté vidéo bo na kati mutu kana soki pe mutu soki pe nini alobeli komba Yvette asala boy Yvette koto yo ba fenek je ngala ndaka be mission wana pona na téléphone na YouTube tout dans na fenek a attaquer Yvette pourquoi zo pe ki s'appelle kunate do yo conseiller spécial ya la Chine batindi yo premier mutu mo pe sa conseil de Yvette toko kende na ngaka bongo. Merci beaucoup Abed qui tenait derrière la caméra, Ahmed Mukendi devant la caméra. Grande est ma joie de vous savoir nombreux. Balandia Ave Maria Télévision, quand on est au Ghana Bino, bao balandia abonné, bo faire abonner, baninga massivement pour basoir makambo ya bien la chaîne Oyo. Bo la naraba émission na biso, bo partager surtout, bo liker parce que tout ça la raba émission est édifiaka. Tout ça la raba analyse moko est édifiaka. Ahmed Mukendi, monsieur le directeur de discipline école YouTube quand on a l'autre fois toye ozongisa ordre place makele les alaki na ya to beta moi li solo moko ya vite fait pendant 45 minutes en tout cas depuis makambo Yvette Kalombo na Karine Mokonzi banda ngatanga ba kombo ba tuti mais le au moins bato balinganga bato bazwaka ton ya rolanda ba émission pour ko partager pour permettre moi je vais essayer un peu de citer les noms pour tout que non kana ninga bien kaka na kotanga na kombo mutu pona rolozi mutu te mais ngai na poule danga soko ena buzoba na rozongisela yo buzoba soko ena mayele
na kozongisela o mayele kaka ndenge balobaka bato ya buzoba basalaka babuzoba na bango ndenge na bango bato ya mayele parce que nga na caméléon so elinga respect na opesa mpena respect oyo ozomérite so elinga mpe kiyanke okozwa mpe kiyanke babeko naloba masa na nga Dawalin le grand cordon et étoile centrale TV na mpe mbote ayebi yango na otindelo mpe lien opartage olike et ça bien donc nga naka nde bango na se métamorphosaka français rapache na se métamorphosaka donc nazwaka langue ya place nazali nasi nayebisa bino maintes fois ndeko nanga Baleine je m'adresse à toi naye nde kosolola na ndeko Baleine nasi nayebisa bino maintes fois que Yvette Kalombo abenga Ange pembeni na ye te abenga Ahmed Mukendi pembeni na ye te abenga masa na nga lelo itela pembeni na ye te biso tu toyaki koluka cope toyaki koluka boulot mais boulot tooluka Ave Maria TV ezalaka chaîne ya Yvette Kalombo te Ave Maria TV mukolo Ave Maria TV ali mais Yvette Kalombo c'est une dame bien oyo améritaka ba soutien na biso. Pourquoi on vient soutenir Yvette Kalombo? C'est parce que c'est une dame de fer. Par sa façon de faire les choses, à sa fille moko respectueuse. À sa fille moko boye, à sa la combo na nenga mabete nenge batu biso basala ba kombo na bango na nenga benenge na ba solo mabe. Waze ko mutu alobango. Ngape na yibi. Félix waze aloba solo mabe. Eyebana mokili mobimba me batu basepelaka nango te okomona osala eloko na YouTube na yo otie yango batu batali yo po oyebana po na succès te batu batali yo po ba se divertir na babuzoba oyo ozosala. Yvette Kalombo aza journaliste. Yvette Kalombo amontaka émission te. Yvette Kalombo asaka mignontir te. Elle est là à sali émission asiketi naboy na sa journaliste makamba miniature makambo soki ya banini ya ba titre etalinga te. Je fais mon émission à Abed Kitenga à s'en charger. Ngana ozalaka batilinga émission ali na partager émission batu batali. Parce que tango Abed Kitenga ke tia émission en ligne toi qui monter émission arobakisa maloba musu tene maloba ngana lobby. Akolongola pe maloba na onga parce que na internet to mutu bakisa muninga azati. Poto ebangisa muninga te Maroc ebangisa muninga te Canada to te biso tout na internet soki obeti ba cache yo ngabe na beti ba ka yo ba futo mo ko leka ngai te po yo beti ba ka ko leka non so beti dika to ko za pas koska ndenge moko. Donc on ne vit que de ça. Même yo ndeko nanga Baleine, moi je m'adresse à toi, j'ai pas un problème avec toi parce que moi je te connais pas. Ngana répondre yo kaka. Parce que na moni au traité na autant va comment au traité de cowboy au traité ange autant va comment na bango menga na zo aider yo au traité ange de cowboy au traité Mariam la presse Mariam la star ya presse de cowboy. Pourquoi? Parce que po bayaki ko lobela Yvette Kalombo mais bazo lobela Yvette Kalombo na makambo ya mabesa bino bomona kanenge ba chinois ba tomboka ka soki ba lobeli Karim Mokonzi bosi bomona ngo déjà comment les chinois s'enjaillent sur la personne de Karim Mokonzi. Ce qui va tangi comme on a eu, les Chinois, Kalombo, naturellement parlant, c'est une fille timide. C'est une fille qui aime les gens. C'est une fille, au gros, ça peut éviter, ah, mami, binaobi, ah, Moutoumoro, il a telle émission à démarrer, ah, Ahmed Tiassé, qu'on a été, qu'on fout, a été. Moi, j'ai déjà réussi ce genre de réponse autant de fois. Que même Nathalie Moutoumoro, il a le bien, il y a 3 injures, car n'a pas de l'injure en haut. Le Koloba Koussou. Métis à Mandaka, à Soubarananda. À part Wana, vous n'avez jamais. Vous n'avez pas de. Alors, on dit Baleine, pour ton information, Sarah Tola, c'est la miniature, il y a Yvette Kalombo. Pourquoi on ne peut pas Sarah Tola? Sarah Tola, Soka Salima Kamuna, Yenga Salaka, Nasuka Nangumonaka, comme moi, Yvette Zangarate, miniature, il y a Yvette Zangarate. Peut qui s'appelle Sarah Tola, c'est la miniature, Yvette Kalombo. Mais yo mon repère, yo émission, oh, sali, au lobby, que non, Yvette Kalombo, c'est trop. Si quand on tient miniature, il y a cardio, tient miniature à Nani. Au commis comme moi, Nani. Ça la paix émission, au tient que non, Naï Baleine, Yvette n'a le bel trop, c'est trop, mais au tient que la miniature, il y a mon Baleine. Au moins, il y a hôtel et manayoté. Il y a besoin de miniature à Karine, il y a besoin de fouler, non, mouton foule, mouton atteint. Et un n'engé maramon internet et qu'il n'a pas bongo. Bâtir la miniature à mouton, contenu, comment il y a mouton à 4, c'est que je sache, ils ont la bongo. Si on attend comme Baleine, net yo bon, on a miniature na yoté pour. Na yebi na kutu yote na na problème na yote
na yeko discuter na ote na yeko sala pe échange de paroles na ote na yeko pe sala ba question réponse na yeko répondre à yo avec tu mérites beaucoup de respect dans boulot salara aux chroniqueur aux na YouTube na pas chroniqueur tu peux ça na ba respect moko mutuel mais makambo ya ba Yvette Kalombo ba kana muninga atiki bobo ina na biso ki atiki net yo boy otiki soko vandi omoni ke Karine atiki ndeni bata Yvette ba atake mais yo petit ka ngolo bat yo lo bana ko mwana oyo ko lo ba tu es venu défendre qui tango sara to la sala makambu na ye a poster vidéo bo na kati mutuka ne soki pe mutuka soki pe nini alobeli komba Yvette asala boy Yvette koto yo ba fenek je ngala ndaka be mission wana pour na téléphone na YouTube hein tout dans na fenek a attaquer Yvette pourquoi zo pe que ça peut kunate do yo conseiller spécial ya la Chine batindi yo premier mutu monde fait sa conseil de Yvette toko kende na ngoka bongo toko kende na ngoka bongo Grace Mint, la sexy. Donc, chroniqueuse, il y a solo, à Kanga, il y a Miki, Tango, à au bras. Karine Mokosi a lésé beaucoup de personnes dans ma ramouni à ça là. Elle a conflit dans ma belé. Méga fait que le café batoua n'a pas eu de Kines. Qui t'a dit que Yvette n'a Karine Barriokana? Ami d'enfance, elle m'en va passer. Tu crois que Yvette Kalombo elle est folle? Na makambo asali a décevoir ba américain ba yokana Karine Mokosi. Na les amis jour on a que mukolo nzambe na satan ba yokana. Ne mukolo bango ba yokana. So Yvette Kalombo a eu ba américain que non, to mito yokana Karine Mokosi, biso ba américain to bo yango. La team America oyo na team Kalombo ba robo yango. To ki na nga bongo. Yo pe baleine. Tika ko ba miniature na kombo ya Yvette. Comme yo zo linga batiaka ba miniature na kombo ya Karine Petika côté ba miniature comme Yvette. Oloba ki Ange Kaka nga otangi ba kombo na bango te mema loba na yo. Na biki ozo bela Ange, ozo bela Mariam. Makamba loba ki eza makamba lukuta te. Et makamba solo par rapport au makamba na munoko ya maman Charlotte. Je me permets ya otanga ba kombo poto là, to ke lokwa ba ngulu, to lokwa ba to za ba précision. Eza makamba maman Charlotte loba ki par rapport ya Yvette. Poni makamba bango ba ki bona Yvette ko na mabete. Nani taba mama sali émission na suka lobi na pesi ba zozonyo sombote yo muna ko mabete Yvette Kalombo nzeta minu o bokosa nango sakana nango ton nzete mo amanga bo mata buka manga non on va toujours aller comme ça net yo balel soko tiki soko lobaki te nganga na répondre OK Mouto pour le belaki Ange, Mouto pour le belaki Mariam. Bon, peut-être on va répondre à yo. Bon, on répondre à Payos. Bon, ici la n'engeni. Bon, ici la rab. Bon, côté. On est à esprit faible. Somme dans le c'est lamenté comme le là. Oh, ngai boye. Oh, botala boyete. Oh, tant maman salaki. Oh, esprit faible. Oh, esprit faible. Esprit faible. Naïd Sarabino. Soko moni Yvette avant d'y boire caméra ni avant d'y boyer. Azolo bela makambuya mutu. Bo c'est que va forcer. À ce que je sache, depuis que je suis premier à la dame, à l'ingane bloc, on a dit à calculer à coup de binoté, à calculer à bateau, non, Yvette à consacrer la vie, n'a été que nous avons n'attend à la mouille à bouler quand on a boyé, on a fait l'émission, on a démarré, Karine, non. Et ça, quand on a biso, bah, américain, va même la binote, bah, chinois, moussous. Mam, t'as la lien, autant de moutoir lobby, à te, côté cahier boyé, l'obélaye, boy. Un je peux t'en enfant d'abord, ah, bah, l'obéli, mam, n'a boyé pas, n'a démarré. Mariam Lasta, moi, je suis na team America. Je suis volontaire. Je suis volontaire. Je suis volontaire. Avant de dire non. Forcément, moi, je suis parce que j'ai orpheline, j'ai fait la maman Tonine. Je suis Mariam Lasta, je suis maman, je suis côté là. Et puis, il y a la vérité. La vérité, on a toujours pas bateau, les Chinois révoltés. Plus d'Américains. Les Chinois révoltés ne pas la vérité. Tala kutu kuna basala boy. Tala kutu tango edingo basala boy. Tala kutu tango basala boy. Donc baleine de konanga baleine na osepela. Pe ki sa pe sarato là. Atika côté miniature mais lo Yvette. Yo pe yo moko baleine sala makambu na yo okomika ka eindi ngai baleine na pesi Yvette conseil mais côté miniature ya Yvette te. Sinon te on doit supérieur à muninga ça te. Pour yo caméra na ukutaka na mapatati. Pour yo caméraman na yo ava jet lité.
pardon, ça caméraman va filmer film à jet qualité. Caméraman na yo, ma mususu abet qui te na boulot. Donc tellement que tu as YouTube, mboka bana tata la raté, maman la raté, ba conseiller ba la raté. Mais ngande na directeur de discipline ya makambo. Na ko tia ordre. Mami bidin, place aux alliés, week-end à nord. Neville converse l'œil de l'internet, week-end à nord. Hey, the king of England, le roi d'Angleterre. Vient na mystique à fourmi, on m'appelle sponsor nanga. Mais on a grave tena ou la te. Pour na dit que yo mutema malamu oyo zanango, wa kuti na poso ko ma sponsor te po kabelanga. Oko kabelanga kuti sangi na bwa ko libanga. Mais libanga ya na reconnaissance, reconnaissance envers bato yo ba bienfaisant. Donc tanet ndeko wana musicien comme Kimi oyo ozo produire. Donc na Joss jazz de jazz au Gauthier Bela zo produire. Donc bon comprendre ba souffler nga comme parce que comme Kimaki. Donc Gauthier Bela est un homme de bienfaisant, muto mutema malamu na ne moko ya kosala te. Na tu au bras de Sambrango yo abet kitenga sekalane gaga. Queen Nenela puissance. Queen Nenela puissance. Bambote esika olanda ngai. Les Américains tout baza éparpillés partout dans le monde, même dans la Chine, les infiltrés américains ba ali na pe binombote. Donc na linga pe nambote mingi, mais je crois bien de ronanga baleine. Na soit qui une quinzaine ou vingtaine de minutes pour nous expliquer yo que o ezamboka ya bana na bana. Avant on la pochu na liso moninga, donc on a le pochu oyo ezan na liso na yo. Mikolo na yana mo système oyo ya lycée, na beta mo adage mo na suka na no beta a mo ke na bosana, mais so na bosanité na banalise na ngano surtout na no beta ka masisi na suka. Na mukola lelo lycée ça ngeza boya bet kitingi. Moi si célibataire au balana nuté. Okutana mbali na nzela alinga yo. Non, moi je suis fidèle à mon homme. Parce que mon homme est fidèle et pas un homme marié. Avec qui on est libabe, ils ont poka, ils ont ignorance. Bazala fidèle na mobile ya batute. Luka oyaye okoma fidèle na ye. Soko oza fidèle na homme marié, ils ont passe-temps. Bazala fidèle na mobile na yo moko. Muto oza fidèle po na ye, aka na moi soit la espoir. Mukolo feti. Né on comprend que vous aurez la lipapa. Par le cas soulier à Weston à triple semelle, pas qu'il n'en fait. Marie-Paul, meilleur V, bonne année. S'abonnez-vous.